Makamunazolo et vous dites la faiblesse de l'église. Amen, le peuple de Dieu. Et vous dites la faiblesse de l'église, d'autres qui bénit pendant 2 semaines à filer. Pour ça, nous avons besoin que l'église, et l'on voit faible comme un fort. L'église, on est allé en commençant par yo. Souvent, il y a des maman, frère, sœur, papa, ils ont été yo, ça la faible. Vous avez entendu ça? Souvent, ça fait que yo, papa, maman, vous ça la faible. Moutou a la faible, ça, moutou a la faible. Moutou a la faible, ça, moutou a sa malade. Moutou a la faible, ça, moutou a tout le monde a un problème. Et l'on est au fond de la guerre, il moutou au caractère de cimetière. Mais pour ça, ça fait ça que moi, on a dit. Nzambe eta bakotala yo azomona yo ozamona roi. Donc oza roi ozamona roi. Yo esclave to oza mutu pena nzambasa. Na mapa moli ya faiblesse de l'église, nazala makambo epela kolobation na bina bana koloba ko ele foto ko manisete. Sans compter ba ignorance makambo ebele na solo bakaki loko moko la connexion. Tant que tout solo la connexion et un terme oyo est approprié. Poto yo kaka yango mikolo nyonso tozo vivre yango. Eza lokola illustration. Na tango akala Yesu taba abanda kosala ngo anda kobenga ngo parabole. Alléluia. Connexion na solo belawa na kena makambo ya télécommunication te na zoki na malama ko sur le plan prophétique. Moto ko za connecter na Nzambe. Nzambe eta pasali mokili asali mutu a permettre que mutu azala na lien communication apport entre ye mutu na Nzambe. Nzambe a communiquaka na mutu directement à travers connexion bazana yango. Nzambe eta ki émetteur aza ko émettre ba son, ba image, ba vidéo, ba matière, ba inspiration, ba révélation, ba initiative na mutu yo ye Nzambe asali ne lingi na ye. Afin que makambo yo mutu akokoka te kosala na mokili na nzela ya biloko azozwa na nzela ya connexion asala yango mpe biloko azouta na likolo ezosala na ye azala extraordinaire. Alléluia. Alors souwe tokosa Nzambe mama eza yo kozala connecté na Nzambe. Ntango oza connecté na Nzambe oza na facilité ya kozwa kaka information ezouta pa Nzambe. Mobu na Nzambe alobaki na biso mama mokilo eza kobata. Makambo nyonso esalemaka sur le plan physique, après salema na physique na likolo na spirituel esalemaka. Mais un homme spirituel, avant makambo esalema na mokili, na physique ayebaka yango bien avant. Amos chapitre, na lombango Amos chapitre 3 verset 7 yo komi. Na osala révision pona sunga bandeko bozalaki jeudi te na koti mamo na kwa lelo. Amos chapitre 3 verset 7. Il est écrit, Natangi Moli Moli, car le Seigneur, Nazote évangélique, Nazote enseignement, vous connaissez la vérité et la vérité vous. La foi vient de ce qu'on entend. Yo kanga ou pas mon peu au souga. On sait les formes ganga te boyo kabien pour l'enseignement. Amos chapitre 3 verset 7. Car le Seigneur, l'Éternel ne fait rien. L'Éternel ne fait rien sans savoir révéler son secret à son serviteur. Est-ce que ça passe à un secret? Cela veut dire Alingi a frappé, Alingi a bête à Mokili. Toi, Alingi a pas pour la Mokili, c'est un secret. Yémo va pendant et banano na yémo. A qui qu'on la moi yémo qu'on soit avant de Satan. Pas de problème dans ça. Le corps est un secret na yé. Bible est sur le bâtiment. A ça la kayango te ça qui a révélé nani Mosali na yé. Mais ce qu'on t'a dit sur la nante de basa les belé. To surtout kaka. Mbeba yé, mais que yé bité de yé. Or, Nzambe s'est préparé que Kalaté pour être secret dans la vie, non, pour ça, on m'a dit. Mais sans ça, pour te connecter au Malou par la secrète. Ça va pas pour là. Sans ça, pour te donner la connexion directe dans Nzambe aux âmes, Moutou, au Matakoé par la secrète. Donc, Nzambe n'a pas ça à l'Ikabou qui d'avoir eu ça. Bible l'Éternel parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe sera lobé là quand Nzela maté, Nzela prière, Nzambe.
alobelo na nzela prophétie te ata na nzela ndoto nzamba koloba soka alobelo na nzela ndoto te na nzela ya événement likambo moko kutani nango na vie soki oza moto ozwa ata ya koraisonne ya kodiscerne okomprendre ke likambo ekomeli nga pamba te eza na elobeli moko nzamba olinga sala alors bato baosanga bazali sikoyo mais soki otali malamu mama frère ser nzambe apesa accès na motu nyonso akala connecte na ye soki otali bavi na biso betamboli na biso bamabe na biso bamema na biso eza mpasi mpo tozala connecte directement na nzambe bato baokanga baza donc eza mpasi mpo yo ozwaka bainformation osololaka ata permanent na nzambe mais gloire à Dieu eza na bato nzambe aétablisa moto wana sumuka te nzambe ozala na besoin yo koyi kosumuka ere moko nzambe akokisi ozala na ndenge na ti opembe mais il y a des hommes établis par Dieu abuka te nzambe aka na besoin na pesa ondakisa Moïse avana koma na ntaka biso alleluya Moïse nzambe apesi ye révélation yebisa bana na nga bakobala basi bapaya te ko nyonso oza na mwa abala basi bapaya outside libanda mais ye moko Moïse na nsima ola respecte mobeko ya inspiration révélation matière azwa na nzela connexion na ye na nzambe ye moko arespecte yango te omona bato balaki pembeni ya Moïse basiliki mais ndenge nini ye moko azopesa biso bamibeko nzambe alobi nzambe amonisaki nga nzambe atalisaki nga ye moko le prix ya kobuka mibeko wana na suka soko otali olie nzambe afrape Moïse abukaki mibeko me nzambe abetaki bato bade kotonga Moïse bato bakanga bazali alléluia alléluia pourquoi eza na bato nzambe eteplisa atia bango bazalaka temps permanent ata biso tobungi nzela me bango connexion na bango na nzambe ezalaka ces hommes là ce sont des hommes de Dieu amen tellement bazombe de Dieu eza bato nzambe aponi apesi bango charge ya kokamba ce sont des bergers na kati na biso na mieta wa yo aux églises ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit nzoto na yo eza temple ya Saint-Esprit donc yo moko na kobanda yo moko oza ndako ya nzambe oza église lokola tosangani 2 3 4 toforme église locale babengi mieta na kati ya mieta eza na mutu numéro 1 nzambe atie kosala nini akambaka ensemble ya baéglise nyonso gloire à Dieu dépend na yo soki connexion na yo lisolo na yo na nzambe koki kokatana me na nzela nzambe muto nzambe atie akambaka mieta koki kozwa connexion nzambe na nzela muto nzambe atie akamba mieta soki yo okomanke kozwa secret ya nzambe nzambe akorevelo secret ke compte tenu ya relation et connexion na yo eza coupé to eza interrompu me na nzela mosala nzambe okoki koyeba basekret ya nzambe mutaotangaza nazonga lisusu illustration to parabole nazolobela na oyo etali la connexion indirecte naza na telefone na ngai landa eza parabole soki nayebaka na ntango ya Yesu balingai mpe batiamo na bible parabole ya telefone na tablete oyo eza ntango na biso eza kaka exemple alleluya d'ailleurs ntango ya baparabole mpe sendeka toza na ntango ya baacte ntango ya bademonstration ya baevre ya baporte telefone na ngai bien na le Seigneur eza na nsima kodakord naza kozwa connexion na sala ya internet WhatsApp Viber Instagram Messenger na ba réseaux sociaux nyonso na ba email à travers ya sim ya téléphone oyo eza na kati ya téléphone sim ya Vodacom oyo eza na téléphone motala na ngaza soki natie sim na téléphone natie crédit na activer ba mega na kozwa na nzela ya Vodacom émetteur Vodacom comme émetteur akopesa nga connexion na nzela ya connexion ekopermettre nga nazwa ba image ba video ba texte ba makambo ebele ba information ba données na nzela ya telefone na nga nakoki voir même kosalisa inscription na université moko eza na États-Unis kaka na nzela ya telefone à partir ya connexion oyo nazwi na nzela ya site ya Vodacom. Donc c'est que téléphone oyo eza directement connecté na émetteur ya Vodacom yango ezopermettre nazwa basomba image na nzela ya téléphone. En d'autres termes, émetteur Vodacom aza illustré lokola nzambe téléphone oyo eza illustré lokola ngai to mosali na nzambe lokola nazozwa connexion kouta na émetteur ya Vodacom
tina téléphone eza connexion babenga monini direct. Utaona nakaza. Donc naza kozwa connexion mbala moko sans que na leka na intermédiaire. Tandis que naza na tablette nanga awa. Tablette pe eza na même fonction photo na ku kokoma ba texte makambo ebele eza téléphone ya monene. Mais so otali na tablette oyo. Tablette eza na SIM te, eza tablette moko sans SIM. Ata soki na lobi na créer nini? D'ailleurs moi ya kotia unité awa eza te possible eza nini? Eza te. Mama mbuto kola na makaboni. Lokola SIM eza te, ya kodako moyen tablette oyo ezwa connexion eza te. Mais de grâce, nzamba pesi mayele na bato. Basali application moko sans fil, o babengi yango wireless. Ndenge tobengaka wifi eza kombo ya mutu. Mutu wana a créé application na azu kombo wana apesi application na kombo na eza lokola Francis. Nazu na créé application mona apesi Francis ndenge mona wifi. Cela veut dire lokola téléphone oyo tablette eza na SIM te moyen de connexion eza te. Maintenant nzela ya wifi nakoki kozwa connexion oyo eza na téléphone oyo eza na SIM na transmettre connexion na kati ya tablette oyo. Tablette oyo soki eyambi yango ekozwa Instagram, ekozwa Facebook, ekozwa WhatsApp, Messenger ainsi de suite. Vous avez compris l'illustration ça dit? Na kesi le plan prophétique nzambe lokola metteur tanga sa kotinga connexion na ye ekoki ko arriver yo za wana oza sensible to oza wana oza na SIM mais connexion eza kokata to oza wana oza na SIM mais oza na unité te soko oza na wifi téléphone no eza na wifi j'ose croire que mona na nzambe nyonso na wifi le fait ya kotia makolo no awa eza ya wifi ozangi SIM to oza na SIM oza na connexion te na nzela ya téléphone oyo okoki kozwa connexion. Téléphone oyo aza ko représenter lokola individu mutu oyo nzambe atiaka bamieta bato balalinga bazali. Tandis que tablette oyo aza ko représenter lokola bana ya mieta bazali ko tablette oyo aza ko représenter mwana nyonso mieta azali connexion tablette oyo mwana nyonso oza na SIM mais crédit eza te moyen ko recevoir ba image ezali nini eza te. Maintenant nzela ya téléphone okozwa ba image en d'autres termes cela veut dire quoi? Nzambe ati biso moumu na ye soki esali ke biso toza connecté te directement na nzambe na nzela moumu na nzambe tokoki kozala connecté directement na nzambe. Cela veut dire olozala connecté na nzambe oza connecté na mosali na nzambe en d'autres termes elingi kolakisa oza déjà connecté na nzambe. Eza ndenge bandeko batangi logique balobaka. Par exemple mama na nga kombo na ye Tibwabwa ngai naza mwana mama na nga kombo na ye Tibwabwa Tibwabwa aza Muluba ngai naza mwana ya Tibwabwa en d'autres termes nga mpe naza Muluba otanga logique te. Alléluia. Mama na nga kombo na ye Tibwabwa mama Tibwabwa aza Muluba lokola nga naza mwana ya mama Tibwabwa seke nga mpe naza en d'autres termes nga naza na connexion te na nzambe mais lokola pasteur na nga aza connecté na nzambe lokola nga naza connecté na pasteur seke naza mpe connecté na nzambe. Est-ce que bato bakobetela nzambe mako so comprendre? Alléluia. Avantage ya mutu mama kozala connecté na nzambe to na mosala nzambe ezala makambo esalema na mokili ebana koyela obriske te ezala makambo esalema na mokili yo balokama koteko oyebaki obanda koyeba ngo bien avant ntango bato baosutumuka yo osali nini oyeba. Est-ce que atoala nanga bazali tozwaki na livre Actes des Apôtres chapitre 3 verset 1 tina suka kuna bazosalisa biso ndeko moko azalaki koka na kikoka na ye babandaki komema ye na église na porte église babengi label kitoko bazwa kodepose ye mpo asenga na lisungi. On suppose que mutu wana lokola umela na église seka banda mpe kosala mutu wana lokola umela na église ayebi bilongi nyonso bato église mais ezali na basali na nzambe biere na jaka bakaki kokende église na 15 ntango bakei bamoni mboka wana na porte ya église babengi label mboka alobi na komesano na ye asenga ntango ye azosenga lisungi
na Pierre na Jean bazo kosambela nzambe moko na ye koka basala nini awasambela nzambe mais différence ezalaki ke bato wana kosalela nzambe azalaki connecté bénéficier na ba extraordinaire ya likolo spirituel na vie na ye eza te mais tala ndenge nini moto oyo abénéficiaki ntango asengi bango mbongo alobi Pierre na Jean kosunga ngai bokabela na mbongo naza moto ya mpasi Pierre na Jean bateli balobi toza eloko kopesa te ni mbongo ni balata ni wolo mais oyo toza nango tozala nini topesa yango koka ye kosenga mbongo esunga ye asomba lipa asomba sikla asala mingi mais soka nzambe na ndenge na ye asa